Oyo Minou azo ko comparer mama Aliya azo ko comparer mama Aliya na Cindy le coeur na kamwe na tikala komona yango na vie na nga te bon oui bana ba impoli baza mais ti koya na ba reseaux sociaux otelemisi mama muninga photo ya mama muninga na photo ya mwasi ya papa na yo o comparer osala semblant kwa bato bo voter awa bo voter nani boye ba pourcentage boye mais mwana oza impoli makasi oza impoli. Mama e totie yo nano awa j'espère tolingaka elongi no emonana yo sikoyo ntango okataka kataka bilongi ya bango nyonso totie wana ozwi foto ya foto ya ma mondele okatikaci me yo okende nde kotuna ma mondele ye na kofi bakoma na niveau ya koboyana pwani alobela bino verite ti awi ah okofanda na libala ata santa mais so osala impudicité fo baboya yo c'est normal ah mais oui impudicité nde eboma libala fo kolobaka verité bino bozalaka na besoin fo sindi afanda na kiti ya koexplike bino mama e tuna mama mondele asali divorce mpo nani soki aza mama ya chance aza mwasi ya pembe azwa mobali na ye eza makambo te bino bolelaka lelaka c'est tout biso kofi ndenge aza boye bolinga bolinga te azalaka mobali ya kofi soki yo lelo ofingi minu impoli mal éduqué seke yo oyebi na yo mpenza baverbe ya bamal éduqué te po minu akoki kozala jamais mal éduqué koleka mwana ya mama pembe mwana mama pembe aza 13 mal éduqué te akozala ata na 27 mal éduqué ye moko azokende mabala combien de fois na bareseau sociaux mabala ezoboya ye ezoboya voilà mino aza mwana moko aza bien élevé mama na ye ateya ye aedika ye bana moko be mwasa papa ye na libala alingi bana baninga te alingi kaka ye moko kaka na bana na ye oui papa koyo koloba oui papa eza kutu mpo na kofi te papa koloba ke lopango na somi eza ya magali tant ke nakomi très impoli nakomi mal éduqué nazo respecte ye te papa aza na droit olongola nkombo na nga buka lopango azwi mpe nkombo wana apesi mpe leki na nga mwasi adele en plus bamama ti botya makelele na bobosana kendaki lelo en tout cas kofi azwaka su moto ya mama mondele ntango mozwa moto ya sindi hein? ça il faut pas oublier hein? mwasi nyonso to alalaka na mobali alamukaka na ye se mobali wana moto mwasi wana moto aozwa bampifo vrai ou faux c'est ça seke ngai naza na mobali naye kokuta na mobali meme nazalaki danseuse tokende na, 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 na ndenge na bino nazalaki danseuse naosala epa motu moko sikoyo mwasi na ye baboyani ngai nakomi officiel botangela nga nkombo bino bana basi oyo botonda na zuwa bozokota kutu na bandako ya nganga na mibala ya bagigolo ka moto oko akufi hein? mwasi nini akoki koaccepte totie biso nyonso to bato mabele na saa moi kobanda na mwana botami lelo na maternité ntina bato bakoli botangela nga nkombo ya mwasi nini ya congolaise ya rdc tobeta masolo ya mboka na biso akoki koaccepte ke ye akoma kobima na mobali officiel ya famille ya bato tu bayebi biloko ya moto esi akende efanda na ndako ya libala nkombo ya mwasi wana komona eza nani boniko yango nayebisaka bino bacongolais ntango bopesa batoli bopesaka toli bien ye ntango ayoki ke kofi baokanga ye nani aya na makambo ya lettre mpo akende koyebisa papa atinda mwana na ye papa de toute façon mama alingi na ye te boye na boye boyebi combien de fois kofi ase asala balete ya ose bozelaka kofi abeta miziki biloko tungam na oya nango na mesa combien de fois kofi abondela abondela babelle sere babondeli bato baboya alobi alingi te oyebi pourkui abetaki genre wana ayebaki ke kofi ndenge aza na bakokanga ye na makambo ya eloko wana mpo na tie youtube akota boloko mpo ye atikala rene na mibali na ye tellement dieu juste dieu voit tout eloba ye moko mopao dieu voit tout mopao abi ok nga lokwa mpe eza boye na otyaka mbongo na nga je pas avocat meme basi kutu ya pamba pamba awa mibali bana mbote basala yango ayebi ke mobali asalaki eloko moko to ayibi to asali likambo mobi bakatele abandi kolukela mobali problème mpo baboyana ebala ntango mobali bakangi na boloko ya tikala azwa mibali na ye meme mpo na mopao te basi kombe bozawa meme awa na poto. Mobali akende boloko, yo otikala ozwi zema mobali mosusu. Bosalaka yango te. Sikoyo bomona yango especial ye akaka na mabele mibali kwa bino te. Soki bobandaki koreve ke Kofi après soki akoka ye na mama mondele esimbi te abala bino, me azwi bino te. Asime kotala bya mwasi lokola Cindy, mabe ya Cindy eza wapi? Kana Cindy aza wana na ndenge mabe te, tolonga bya motema mabe. Cindy ndenge aza wana, tozwa bo bino mosiko bosala boye, bozwa pena mwindu ya Cindy bopesa mama pembe, botale ndenge obima. Mama pembe mpe aza mwana, aza mpe mwasi ya deuxième bureau ti. Problème nde eza bakisi ebebi. Mama na ye azalaki nganga. Bino bolika toloba, esi toloba. Mama